Na Kakokolo, vraiment, soki obeta lisolo ya mabe na Kakokolo contre Félix Tshisekedi, bana basoda bakobeta yo. Toilette, okokota kuna, olie manioc, olie pe fufu. Na toilette? Na, je te dis. Toilette oyo ya biso? Mais oh, mais zwa bafoto wana, o projet olakisela, obwaka yango. Ekole wana protestante babongisi, okoti kuna, yango na école belge, différence eza te. De la République Félix Antoine Tshisekedi, tosala populisme te, on ne fait pas le journalisme du populisme. Néanmoins, tozobisa bato vérité, parce que service de communication ya président de la République epesaka information nyonso te. Investigation. Nde tozopimisa na poisse réalisation ya mokonzi ya mboka. Voilà. Neti ekolo basalelaka Nkokolo, en tout cas. Soki otali yango. Même image nga nayoki nzoto malinga, batina ba miroir na balavabo. Mais c'est comme, mais so babi eza na kaka république anga azongisa Kongo yango. Il a eloko moko ezobangisa nga. Aza na vision. Bana bandoki kolia na toilette te. Nalobi hein, bana bakobanda kolia na toilette wana, il faut bacontrôler bien. Bana bakanisa ntango mosusu eza réfectoire. Esalama, oui. Ah, bakofona wana réfectoire, toilette ya pamba, mpo eza vitré. O général moko alobi o bato bazoya kosunga biso, baza na baye na bango kosunga biso te, topesa na biso motema te. Biloko mwa ndenge wana, en tout cas, bakoki koretenir nini, bato bakolanda biso lelo, sur communiqué wana? Bandeko oyo boza na Poto, contagion wana eye ekoya mpona kosunga biso te, eye kaka mpona kosala observation, ça voudrait dire que tu n'es pas l'esprit du patriotisme. Ngai na pe kofinya kaka baeffort mokonzi mboka azosala. Kimia kuna ekenda enfin. Si vraiment, si réellement oza Congolais du sang, tobakisa ata ndenge bantu bazoloba de père et de mère, mais ça, ce n'est pas un problème. Okozala de père et de mère, mais oza ata na bolingo ya mboka te. C'est quelqu'un qui n'est même pas concerné. Wana ndenge bazali koya mpona kotravailler aux côtés de FARDC. Lelo Congo oyo baamona ke eza na basoda te. À l'époque du maréchal Mobutu, atindaki armée na biso ekei ko renforcer armée ya Tchad. Ekopesa yo esengo ya bandeko baza na Est, balalaka libanda, bazokufa, yo ozopanza sango ke d'ailleurs oyo baye wana bakosala eloko te, seke oza complice. Oza ndoki, olingi kimia. Oh. Mwasi ya bonzenga na age ya boye, kitoko oza nango, tu te donnes l'initiative ya kocréer emploi, média opesaka information en temps réel, bato bavandi. Correcteur News TV, awa nde correction ya ba news tout. Donc awa nde on assure quoi. Suivez. Corrector News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables. Corrector News avec Yemoko Rachou. Rachou, la caramel, check. Mbote na bino bandeko balandi ya Corrector News TV, Rachel la Caramel encore chez vous aujourd'hui. Esango ayebaki vraiment boza ebele, hein? Babi actualité ya mboka, baye boza libanda mboka, bozalaka pena na motema na bino awa na Kinshasa mpe na Congo, bolingaka pena baactualité nyonso ndenge ekoleka, bozala mpenza au parfum, boyeba qu'est-ce qui se passe. Bon, tokobengela bino moko ya baanalyste politique aya koexpliquer biso. En fait, ekobima mikolo oyo pourquoi bato mingi bakoloba kenda mokonzi ya mboka esengeli akende na 2023, mokonzi ya mboka akende na 2023. Pourquoi? O baréalisation ya mokonzi ya mboka ezali moke, asali baréalisation ebele te, et puis peuple congolais alembi ye. Tolingi toyeba, est ce que vraiment aujourd'hui mokonzi ya mboka, le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, akosala kaka mandat moko et puis akei? Est ce que mokonzi ya mboka ti avandi 5 ans yango, acroise kaka maboko, asali kaka eloko te, ka nde bato bayo bakenda bavoyage eleki? Est ce que eza kaka voyage kaka nde mokonzi ya mboka asali? Est ce que mokonzi ya mboka aye kaka po voyager? Il n'a rien fait pour le pays. Ezali bongo moko ya bamasolo tokosola lelo na mwana mboka Patrick Mwamba, oyo azali bongo mopanzi sango mpe analyste politique, ndeko brosser na ye baactualité oyo tokosolola yango mokolo ya lelo. Alors je vous laisse le temps de nous suivre et ya kopesa mpe baproposition na bino, baquestion, tokozala wana mpona korépondre yango. Je dis un grand merci na moto na nsima caméra afungola bato bayeba déjà à qui nous avons affaire aujourd'hui. Mwana mboka Patrick Mwamba, balobaka présentation ya solo to ya malamu ezalaka na motu ye moko. C'est vrai que bato mingi balandaka na Correcteur News TV bayebi yo déjà, mais omeka susu kos'expliquer. Et puis question ya liboso elanda yo mbala moko: le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, yo en tant qu'analyste politique, analyse nini okosala par rapport ya ba oyo ye asi asali comme réalisation? Merci beaucoup na bandeko balandi bozali libanda ya mboka. Nga nazali moko na bino, compatriote congolais, nazali mopanzi sango, journaliste du magazine Géant d'Afrique. Je suis en même temps directeur général du magazine Écho de Parlement. Ezali magazine oyo epesaka bainformation parlementaire et politique na basociété mpe ekotaka mpo bozala quand même informé. Na likambo mama Rachel atuni ngai ke baanalyse na oyo ezali nini par rapport à mokonzi ya mboka, bilan na ye eza ndenge nini, nalingi na répondre ke eza kaka bao baza na miso bazoboya kotala, na bao baza na matoi bazokoka koyoka nde peut-être tolinga to expliquer bango. Mais bato tu baza na mboka bazomona bachantier eza partout, bachantier bebo. Chantier? Oui, bachantier eza bebo. Bandeko, tokozwa kaka ndakisa ya hôpital général ya Mama Yemo. Baoyo babimaki mboka, mokolo bokozonga na banzi, bokoyeba lisusu hôpital ya Mama Yemo te, parce que babâtiment emati, eza en plein chantier, baza na kati ya kotonga yango mpo eservir peuple congolais. Chantier ya mibale oyo nakoki koloba ya grande envergure ezali babalabala na ville ya Kinshasa. Bandeko, tokomi soki oza na sayo awa, ozwi sayo ou bien ozwi ya sosa, ozomata nango ti Manifeste kota Selemba. Donc ozoleka trois communes, oleki Kasavubu, oleki Ngiringiri, oleki Bumbu, obimi na commune ya Selembao, obaluki na Manifeste, obimi na 24, oke na Oipen sans problème. Soki ekota ya Mitendi kuna, babalabala nyonso ya kati wana baasphalte yango en béton. Toye awa na Kanluka, tokotelaka na kote ya Sakombi. Bandeko, atako motema mabe, Sakombi wana bino moko boyebi, so okomi wana mpo okoma cimetière ya pamba wana, bato baza kosala boye. Mais lelo ifo mona, mama Rachel, qualité ya béton batie place wana, volume na banzi ekozala 30 cm. Et j'espère que eza lelo te ke balabala wana ekokufa. Donc ezali bachantier oyo ya minene makasi d'intérêt général. Bachantier na ville ya Kinshasa ezali bebo. Nde nauti koloba awa ke na matali babalabala, mama Rashu, kaka oyo baza na miso baboyi na bango kotala. Naza na papa moko awa, papa Mulenda, natanga ta kombo na ye. Papa wana autaki avandaka na Bandal, aza na Bandal, atambolaka na ye te parce que aza na mposa kotambola te, asala makambo na ye. Jour moko abimi, aye na boulangerie ya et plutôt aye na commune ya Ngiringiri, na maison communale. Ntango akomi na maison communale, ndenge baasphalte balabala wana ekei ti ekebima, nde nauti koloba, ebimi ti Manifeste. Papa wana abungi, alobi: "Ah, toza na commune nini?" Babi: "Mais toza na Ngiringiri." Abi: "Oh, Ngiringiri balabala ezalaka boye? Papa, yo outi wapi?" Abi: "Mais nazaka na Kinshasa." Abi: "Omoni koboya kotambola, nzela oyo esalami déjà, bainaugurer yango, mitu ekoma kotambola." Ça voudrait dire que soki oza na information ya malamu te, kopesa yango mpe te. Conseil: soki oyebi makambo sur le président de la République te, si baréalisation na ye te, kolobaka, kobeta wana masolo te, parce que eza na mutu aza même pas na information, atambolaka te, ayoki kaka bayebisi biso ke azosala rien. Bon, bayebisi bino ke azosala rien, bongo yo moko initiative nini ozwi? Mpona komeka kotambola mpe kosala bainvestigation si réellement azosala eloko te. Vraiment ezali oui. Toyoki lisolo ya ekole, ya baekole. Oui, nalinga na continue nango awa na Kakokolo. Vraiment, soki obeta lisolo ya mabe na Kakokolo contre Félix Tshisekedi, bana basoda bakobeta yo. Otali école protestante ndenge ezalaki na ndenge baréhabilité yango, batoilette pamba, toilette okokota kuna, olie manioc, olie mpe fufu. Na toilette? Na, je te dis. Toilette oyo ya biso. Mais, oh, mais zwa bafoto wana, o projet olakisela, obwaka yango na toilette ya école wana protestante babongisi, parce que na Kankokolo eza na trois catégories ya baécole. Toza na école kimbanguiste, toza na baprotestant, toza mpe na catholique. Mais oyo ya baprotestant oyo bauti koinaugurer avant-hier, je te dis, okoti kuna, yango na école belge différence eza te. D'ailleurs bobo collège bobo toyotelema te na confort, hein, oyo bamemi. Ça voudrait dire que la personne du président de la République Félix Antoine Tshisekedi, tosala populisme te, on ne fait pas le journalisme du populisme. Néanmoins tozoyebisa bato vérité, parce que service de communication ya président de la République epesaka information nyonso te. Toyebi mpona baraison nini, biso toyebi te. Mais biso, en tant que baanalyste politique, en tant que bajournaliste d'investigation, nde tozopimisa na réalisation ya mokonzi ya mboka. Voilà. Neti ekolo basalelaka Nkokolo, en tout cas. Soki otali yango, baimage nga nayoki nzoto balinga batina bamiroir na balavabo. Mais so babi eza na République anga azongisa Kongo yango. Eloko moko ezobangisa nga. Aza na vision. Bana bandoki olia na toilette te. Nalobi, hein, bana bakobanda kolia na toilette wana, il faut bacontrôler bien. Bana bakanisa ntango mosusu eza réfectoire. Esalama, oui. Ah, bakofona wana réfectoire, toilette ya pamba mpo eza vitré. Nasengi na bakonzi ya ekole wana bameka un peu komaintenir confort wana. Pardon, s'il vous plaît, il faut être reconnaissant na motu oyo asaleli eloko ya malamu. Yo mpe obongisi, obatela yango bien, mpo mokolo akoya kovisite yango, akuti yango malamu, akozala na courage. Donc un peu du respect au chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi. C'est un homme aza na vision pour la République et la vision de transformation. Mais Félix Tshisekedi a un problème, il est devant un problème sérieux. Le problème, c'est quoi? Le problème, c'est la tête des Congolais. Bacongolais bavandaka bambula, bana poto boye baréalité wana, Bacongolais bavandaka bambula ebele na kati ya souffrance, les années et des années. Alors eranda bango bakomi kaka banégativiste. So bayebisi lelo ke basali balabala moko boye, lokola bamesana na régime ya lokuta oyo esalaka te, oyo eprometaka esalaka te. Surtout bamesana na babiloko balobaki. Balobaki. État d'esprit ya Bacongolais ekomi faible, ekomi ke so bayebisi même awa ke basali balabala oyo boye, awa basali yango wapi? Mais aza mpe na courage ya kokende kotala yango te, abandi kaka. Soki ake kodécouvrir yango, amoni réellement que basali, il n'a pas le courage là de rentrer encore pour débattre ou un peu kodémentir. Non, oui, je l'ai vu réellement, nzela etongami réellement, eza boye, réellement eza boye. Il le fera jamais, il le fera jamais. Côté négatif, c'est facile à Ah, en tout cas, mpona négatif, akozwa batemps na ye, azwi baméga, atie na téléphone, apublié. Et puis je vous dis, chers compatriotes congolais, est-ce que avez-vous déjà vu un journaliste de l'Europe a projeté bino baimage ya les sans-abri, les gens qui dorment dans le métro? Avez-vous déjà vu ça? Ça, on bloque. Avez-vous déjà vu mutu moko boye infirme ya mundele baexpose image na ye boye? Bato basengaka bambongo na bapoto, bamendiant bazali. Vous avez déjà vu média international efilme bango, elakisi bino baafricain? Pourquoi complexe wana? Tala, ça fait des années que le Congo démocratique azwaki indépendance. Il y a des choses qu'on avait inculquées aux Congolais qui étaient liées na baintérêt ya bamindele. Oh, kosala eloko boye te, kosala eloko boye te. Mais tout ça, c'est déjà passé. Notre façon de voir les choses, Maman Rachel, Maman Rachel, en tout cas, je suis très fier de vous. Merci. Mpona komona mwasi ya bonzenga na age ya boye, kitoko oza nango, tu te donnes l'initiative ya kocréer emploi, média opesaka information en temps réel. Bato bavandi. Bazeli mama Rachel apesa bango information. L'intelligence. Les gens pensent qu'au Congo, il n'y a que des briques. Au Congo, il n'y a pas makambo ya bien. Je vous dis sincèrement, nous sommes sous la voie. Mais ngai féliciter yo. Ngai nalobi merci déjà na bailoge. Ngai mpe nakozongisela yo mpe liboki ya mbe, dans le sens que Merci. je crois que bajournaliste ebele bazalaka, base méfiaka, babangaka kopesa baopinion na bango. Mais yo ozopesa baopinion na yo, oza réaliste quoi. Tout à fait. Tout à fait. Kotala ndenge oetale baréalisation ya mokonzi ya mboka awa, ce n'est pas fait à tout journaliste. Tout à fait. Okobanga o soki nalobeli baréalisation na ye, nga mwana kuna bakobenga nga na kokosala bango baelema na bango na magazine na yo te, oyo école de parlement to école soki nini. Mais en tout cas, soyons réaliste, ka ndenge yo ozali, c'est vraiment quelque chose de bien. Balobaka ya malamu to copie, ya mabe tobwaka. Tobwaka yango. Soki eloko ya malamu eza, pourquoi pas applaudir? Naye aprofite kaka na micro na mama Rachel mpona aloba, parce que toza na cadre ya baréalisation ya mokonzi ya mboka. Quand tu prends les projets de 145 territoires, babengi yango développement à la base. Mais je vous informe que na baterritoire mosusu ebandi, parce que badéputé bauti kozonga na bavacances parlementaire. Na baoyo tosololi na bango, mosusu balobi boye: eza na baterritoire mosusu, selon classement ya baréalisation, bamosusu batieli bango baekole, zoka nde place batie ekole, baekole ezalaka déjà. Baa na posa nde place wana bakosala bango balabala. Napesa exemple ya Kambove, territoire ya Kambove, toza na Okatanga. Député ya Kambove alobi nini? Abi: "Monsieur le journaliste, chez moi, avec de moyens, un peu de moyens oyo toza nango, tosalaki quand même effort, totongi baekole, totongi bandako, balogement, et puis toza mpe na baprojet ya baélevage, baétang ya bambisi. Mais nous sommes butés na bamoyen par rapport ya réhabilitation ya banzela." Abi: "Tu sais combien ça coûte mpona balabala?" Abi: "Moi, en tant que député, nakoki kokoka te kotonga banzela, mais le gouvernement peut nous aider dans le cadre ya 145 territoires." Baréflexionne, bapesa bango maboko, batonga ba non. Babongisa babalabala. Omoni, au moins député aza honnête. Alobi bayaki, toyebisi bango ke mpona baekole, parce que eza na bavillage mosusu, okoti bavillage wana eza na 20, mais 20 cases, mpo kuna ezalaka bacase. 20 ya pamba, baza ya moins de 50 personnes na village wana, balingi batongela bango ekole. Babi ekole wana bakokende nango wapi? Autant basaleli bango babalabala. Pesa bango possibilité ya bango ya koévacuer bamarchandise na bango. Donc on appelle ça les produits agricoles, masangu, banane, fufu. Asali yango wana, possibilité ya kobimisa yango na balabala, mpo ntango camion koya ezwi. Et mais ça s'appelle développement à la base. Alors na banzi baoyo baza kocontinue kocritiquer chef de l'État, vraiment, le président de la République, soki azalaki na tranquillité na mandat oyo, parce que les 5 ans, tout le monde l'a vu comment il est un peu en train ya kosala makambo, malgré batentative oyo esalamaka ya bacritique, ya kodénigre ye, hein, des projets malsains, hein? Mais il a vraiment coup de chapeau, chef de l'État, parce que aza na motema wana ya kosupporter. Donc chef de l'État abengaka bacritique wana, abi c'est la démocratie. J'ai aimé, hein? J'ai aimé la manière dont entretien na bango elekaki na Christophe Babouye de la RFI. Naosala publicité ya Christophe Babouye te, mais alobi ke bacritique nyonso wana, c'est dans le cadre de la démocratie. Voilà vraiment un président démocrate. Et il comprend les choses. Il comprend les choses facilement. Il dit c'est dans le cadre de la démocratie, il nous laisse le main libre: vous pouvez critiquer le système, mais mafinga eza mabe. Analyse nini tosala nanga na yo lelo sur baproblème oyo ezoleka na Rwanda et sur baproblème oyo ezoleka na est ya République démocratique du Congo na Barwandais? Il y a eu des propos, oh, général moko alobi, oh, bato bazoya kosunga biso, baza na baye na bango kosunga biso te, topesa na biso motema te, biloko mwa ndenge wana. En tout cas, bakoki koretenir nini bato bakolanda biso lelo sur communiqué wana? Bandeko oyo boza na Poto, ezala oyo bolanda biso na Kinshasa, partout na baprovince, nazosenga bino eloko moko: bolingo ya mboka. Na yo moto, contagion wana eye, ekoya mpona kosunga biso te, eye kaka mpona kosala observation. Ça voudrait dire que tu n'es pas l'esprit du patriotisme. Ngai na mpona kofinya kaka baeffort mokonzi ya mboka azosala. Kimia kuna ekenda enfin. Si vraiment, C'est pas possible. Si réellement oza Congolais du sang, tobakisa ata ndenge bantu bazoloba de père et de mère, mais ça, ce n'est pas un problème. Okozala de père et de mère, mais oza ta na bolingo ya mboka te. Mais tozongi na masolo, mama Kasela oti otuna ngai. Basoda wana, ndenge bazali koya mpona kotravailler aux côtés de FARDC de la République démocratique du Congo, eza lokola baya koporter main forte. Forte. Mais nous avons notre armée. Bango baye koprêter ka main forte. Mais comment expliquer que ovandi na ndako na yo, oza ata na source moko d'information te, ozwi téléphone na yo, Opublier tu prends le luxe ya kopesa fausse information que tu ne maîtrises pas? Na moto yango ozotanga ke non, le commandant, tout ça, aza ata ye te. Mais ça, c'est la honte, vous savez. Babe aza na amabilité te, il n'a pas le poids, il n'a pas le pouvoir là. Mais il n'est même pas concerné. C'est quelqu'un qui n'est même pas concerné dans cette affaire de l'armée étrangère. Fake news oyo, je vous dis. Non. Mais fake news, c'est une maladie oyo. Mais nakosanga Bacongolais bazala quand même na maîtrise, maman Rachel. Oui. Tu sais, information nyonso ntango eyaka, on a toujours ce qu'on appelle des doutes méthodiques. Quand vous êtes à l'étape des doutes méthodiques, on ne peut pas vulgariser cette information. Ozwi yango, obandi kosala ce qu'on appelle la vérification de l'information. Po oyeba ke vraiment source oyo eza nini. Eza fiable. Est-ce que information oyo yango to yango te? Non, bato mosusu baza so azwi information na ye, atangi yango na Facebook na boyoki nde balobi force wana kutu, hein, eye nango kaka mpona kosala kaka kozala neti baobservateur, tout ça. Moi, j'ai même il y a même des intellectuels. C'est pourquoi on dit kozala intellectuel, ce n'est pas le diplôme, ce n'est pas le niveau de votre grade académique. Tu peux être licencié, je ne sais pas, tout ce que vous voulez, mais kozala intellectuel, c'est l'analyse, la manière dont vous êtes en train d'analyser la situation de la République, la situation du quartier. Eye na mokasi ya nani? Non, ça, c'est dans le cadre de la communauté internationale. Le chef de l'État, boyokaki na Nations Unies. Na niveau ya Afrique na biso, tozalaka ba organisation na biso africaine. Ya ke, bon, c'est comme à l'époque, je voudrais un peu vous rappeler que lelo Congo baamona ke eza na basoda te. Mais je vais vous rappeler, parce que Bacongolais babosanaka, peut-être boyebi te. République ya Tchad ezalaki na situation difficile ya agression ya barebelle. À l'époque du maréchal Mobutu, atindaki armée na biso ekei ko renforcer armée ya Tchad mpona kobengana banguna libanda. Nayebi bapapa oyo ya kala basala armée, bagendarme, batutu bakopesa témoignage, bazonga même na basouvenir ya mbongo bafutaki bango. C'est un système en Afrique ou en Europe. Ezalaka kaka mboka oyo boye amoni ke moi, je suis attaqué par le rebelle, asengi moninga na ye mosusu abi non, na cadre ya coopération, tindelanga mwa ndambo ya basoda na oyo ya ngai, tokoka kobengana banguna mpona kozongisa kimia. Situation ezoleka na Est, mama Rachel, tozonga nano situation ezoleka na Est. Ekopesa yo esengo ya bandeko baza na Est, balalaka libanda, bazokufa, yo ozopanza sango ke d'ailleurs oyo baye wana bakosala eloko te, seke oza complice. Oza ndoki, olingi kimia. Oza complice. Asala, toi, tu fais que décourager. Non, ça voudrait dire que il faut avoir ce qu'on appelle la compassion. Admettons que L'amour du pays. Oui, nous les Congolais. Obi kozala na amour du pays. Moi, je me rappelle encore mokonzi ya mboka alobaki s'il faut que na mutu na ngai ekatana mpona komaintenir kimia na Est, je mettrai ma tête à couper. Tu peux t'imaginer le degré de l'amour du pays? Quelqu'un S'il vous plaît. Déclaration wana, quand quelqu'un vous dit ça, vous, c'est vrai, bon, vous pouvez être contre, vous pouvez être de l'opposition, on ne refuse pas, nous sommes en démocratie. Mais quand il s'agit des intérêts communs, quand il s'agit de mabele, nde balobaka likambo ya mabele, Makili egangi. Zwa opposition na wana, met ça dans la poche. Parce que l'agression de l'Est n'a rien à voir avec les avec le pouvoir ou la majorité ou l'opposition. Ça, c'est le problème du territoire national. L'agression eza kwa nzoto na yo wana. Bandeko na yo. Ah, même nzoto na yo nde eza boye kaka linzaka oyo elongwa. Okomona nzoto mobimba Ekomi na pasi. problème, Aujourd'hui, J'entends même dire que oh voilà Bunaganda, oh bazui yango basali bo. Non, ça c'est de l'aventure. Oh ezosalema pour un temps. Ne pensez pas que Bunaganda ekotika na maboko ya bato wana, baza même pas na force. Parce que bato bazoloba o mokonzi ya mboka il ne fait rien, donc azoko ye il fait que se promener Bunaganda yango wana soki 2 mois je crois eza na maboko banguna, azosala eloko te. Non, des choses, hein. Nalingi na répondre bango. Ntango bakangi Bunaganda, ça voudrait dire que chef de l'État azalaki déjà na ce qu'on appelle de démarches diplomatiques déjà en amont, hein? Azokota na ba voie diplomatique pour dire que ndeko ya ngambo, ngai naza voisin éternel na yo, moi yo nde oza kofaciliter bato wana bakota mpo banyokola ngai, ekoki kobalukela yo mpe. Makambo nyonso tu barésoudre yango kaka na violence te. Eza na mutu oyo aza na information koleka chef de l'État te na mboka oyo. C'est ça le problème. Le président de la République maîtrise la situation de la République. Il a toutes les informations. Toutes les informations à la minute. Ne croyez pas que soki omoni likambo esalami, alobi te, nyoka nsi te, ayebi te, ayebi yango. Mais comme il a la situation avec lui, il est responsable, il doit agir en toute responsabilité. Mais qu'est-ce que nous devons faire maintenant? Il faut soutenir le président de la République, il faut soutenir nos forces armées, il faut soutenir. En tout cas, mais. Non, le problème maintenant, c'est que. Faut soutenir wana, ça dit beaucoup. Hein. Soutenir les appels, nous soutenir. To soutenir. Hein. Ba fake news soki ebimi, nous sommes là, il faut to Tobwaka yango, topesa ba vraies informations. La vraie information, c'est ça, soutenir le chef de l'État. Mais le chef de l'État aussi. Et puis il faut toyeba eloko moko: nous, les professionnels de médias, les journalistes, quel est notre rôle? Le rôle d'un journaliste, c'est d'informer l'opinion publique. Toi, tu es dans ton quartier, na environnement na yo, oyoki information moko ya lokuta, mais pesa bango information ya solo. Otiki bango baza kosambela na batelefone na bango. Et puis oyebi ke mokonzi ya mboka aye na période moko ya mabe makasi, mpo eza na période oyo moto avandi na ndako, akangi foto, alobi ou bien akoti na bon basystème eza ebele, azwi baimage ya massacre peut-être ya Côte d'Ivoire ou bien ya Burkina Faso, atransforme, alambi yango, abi abwaki, akomi Bunaganda, botala nde baboma bato, nzoka nde yango te. Franchement, pourquoi bosalaka publicité ya mabe mpo na mboka na yo? Publicité ya mabe. Quoi, moi je me demande, hein? Pour avoir quoi au fait? Si tu es manipulé, toi tu penses que l'échec de Félix Tshisekedi ekopesa oni? Quand tu dis aujourd'hui il a échoué, il a échoué, il a échoué, qu'est-ce que ça va apporter? Et si aujourd'hui, comme le président Félix Tshisekedi dégage 2023? Non, quoi? Non mais écoutez, mais pour faire dégager Félix Tshisekedi, il faut que banana yo mutozo ya oya na nini? Donc tu viens avec quel projet? Ah oui, mais pour qu'on accepte que non, président Tshisekedi dégage, oui, c'est votre opinion, je la respecte. Nous sommes en démocratie. Mais toi, tant que tu viens, attendez, le chef de l'État, c'est d'abord nde batraitaka ye ke oh non, aye po azwa mbongo po osala bo, il n'est même pas dans ça. Si vous voyez même oyo ye azozwaka, hein, bokondima insignifiant, parce que tout l'argent azotia yango mpo mboka ebonga. Souci aza nango eza ke vraiment atika quand même mboka oyo. Écoutez, alobaki ekutaki na libulu. Non, bato babosanaka. Félix, na discours na ye na comment on dit, na prestation de serment, alobi ke, alobaki boye, bato babosanaki, alobi l'alternance politique en République démocratique du Congo nous donne l'opportunité de transformer cette république. L'alternance nous donne l'opportunité de transformer la République. Si on s'allie analyse, quand on parle de l'alternance, il y a eu changement entre le sortant et l'entrant. Ça voudrait dire que mokonzi ya kala akei. Tranquille. Changement tranquille. Mokonzi ya kala akei, ya sika aye. Mokonzi ya sika aye, alobi nazwi opportunité pour na transformer la République démocratique du Congo. C'est pour ça qu'il se bat. Les gens oublient beaucoup. So moto aloba, il faut bo analysaka. Il faut analyser son discours. L'opportunité, il dit, je le répète encore, le chef de l'État avait dit ceci: L'alternance aujourd'hui en République démocratique du Congo nous donne l'opportunité de transformer. La RDC, le chef de l'État a déjà l'opportunité à travers l'alternance. Azwaki mboka na coup d'État te. Jamais. Alekaki na élection. Lelo il a la situation du pays. J'entends même bato mosusu bazolobaki o toza na kati ya kotâtonner. Banda tokotaki, mokonzi ya mboka aza kotâtonner, ayebi te abandela. Naye na répondre bino boye: il faut oyeba koqualifier tâtonnement te. C'est ça le Ah, problème. parce que nous Il y a avons des mots. Oyebi, na Kinshasa tokomaka alikaka bamots, moto afandi kaka bo abimisi Ah non, donc c'est-à-dire que moto azangi terme ya koloba na place, azwi terme mosusu. Quand tu parles de tâtonnement, Serpent, c'est une analyse, ça. Ça Tranquille, c'est une analyse. Ça voudrait dire quoi? Quand tu parles qu'il est en train de tâtonner, ça voudrait dire quoi? Il était au tribune des Nations Unies. Il a étalé la situation du pays. Pour la première fois, un président de la République, il dit: nous sommes agressés par le Rwanda. Pour Kagame aza wana azotala ye. Non, mais après, il y a eu commentaire. Après, Maman Denise a kopesa mbote, c'était quoi, ça? Non. Une chose et son contraire. Non, écoutez. Ah, ya, bato bayebaka te, bato bayebaka te. Vous savez, pour comprendre masolo yango, il faut kaka bainformer yo. Omoni, baprésident nde bakutanaka. Baza na baproblème etali mboka, moto na moto aodéfendre mboka na yo. Eza na eloko lisusu babengaka courtoisie ya rang na bango. Ça voudrait dire que soki nalobi: Rachou, yo bana na yo baza kobebisa lupango na ngai, epekisi ngai na tokanga na foto te. Nasi nayebisi yo, bana na yo basala mpo ozwa solution, mais photo de souvenir eza yango na province. Et puis, wana pe ezalaki réunion ba première dame, hein. Ezalaki na ba première dame. Donc bakutani, quel que soit les problèmes oyo toza nango na Rwanda, oyo toza nango soki na banani, nous sommes d'abord les Africains, nous sommes d'abord les humains et nous savons que en dehors ya bamakambo wana, tokutani na barencontre mosusu, tokosala binemi ezalaka ya neti ezanga mutu na makolo te. Toyebi ke ngai na si nalobi bavérité abi: Rachou, mboka na yo ezotungisa mboka na ngai, mais so totelemi lokola baprésident biso nyonso, tokangisa foto. Alors nangi naloba boye: soki omoni Mama Denise na mwasi ya Paul Kagame bakangisi foto, ça voudrait dire que babenga yango courtoisie. Courtoisie wana ezalaka, c'est une obligation. Mama Denise akoloba te ke lokola Rwanda eza na baconflit na Congo, tokutani na rencontre ya bapremière dame, tokangisa photo te. Ah, mais c'est quoi ça, bandeko? Bon, baanalyse wana bosalaka wana, d'abord, qu'est-ce qui est caché soki bakangisi photo? Donc qu'est-ce que ça change, ce qui est là? En tout cas, Patrick Mwamba, c'était vraiment un réel plaisir de partager avec toi aujourd'hui cette émission. Une émission d'analyse. On a parlé de réalisation ya mokonzi ya mboka, hein, président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le chef de l'État. Alors, ba réalisation ya tellement ebele. Bato mingi bakomurmure na koloba te. En tout cas, mokonzi ya mboka 2023 esengeli mpenza dégagé. Oui, oyo aye esengeli akende, oyo mpe aye akuti abongisa, c'est vrai. Mais moto nyonso, ndenge balobaka, moto ata abomi moto, moto ata abomi moto, bakangi ye, ava baboma mpe ye. Il faut asamba. Kosambisa ye na kosambisa mpe mokonzi ya mboka, esengeli mpe totala ti nini asi asali mpe nini asali te. Tobana nano na oyo asali, tala est ce que ezomérite oyo azocontinue kosala, na oyo mpe aza koprévoir kosala, est ce que ezali mpena kosengela. Totelemeli awa na likambo eza kobima na likambo etali mobulu to mbilinga-mbilinga na kati ya Est ya mboka na biso. Baintox eleki, intox eleki, totelemeli yango awa. Bandeko balandi, soki otangi baarticle mosusu, keba, kotaka na écho du parlement, otala qu'est-ce qui s'est passé. Kota na page na biso ya Facebook, Correcteur News, kota na lien na biso ya YouTube ya Correcteur News to mpe na Communication Plus, odécouvrir bavrai communication to mpe bavraies informations oyo ezali kose base sur tout le plan, surtout na baplan ya politique to mpe oyo eza kosala ke oyo toyeba vraiment qu'est-ce qui se passe na Est ya République démocratique du Congo. En tout cas, faut faire très attention. Je vous remercie de nous être toujours fidèles. Mais c'était vraiment un réel plaisir de partager avec Patrick Mwamba cette analyse. Patrick Mwamba, tokomi na suka. En tout cas, bato baocritiquer mokonzi ya mboka makasi. Baocritiquer tellement mingi. Na une courte phrase, okoyebisa bato wana nini? Nalobi na bato bazocritiquer ke bazala calme. Na ye nasenga na mokonzi ya mboka boye: mokonzi ya mboka, biso nous sommes des volontaires, nous voulons vulgariser baœuvre na yo, parce que la population est sous-informée, hein, maman Rachel. Tu sais, mutu soki Il faut qu'il y ait une communication. Il faut qu'il y ait une communication. Baautoriser biso na bachantier nyonso eza na Kinshasa, journaliste tout azala na accès. Soki aya sollicité mpo akota mpona kozwa bilili mpona vulgarisation, kolakisa ke voilà ce qui se passe, baautorisaka biso tokotaka. Bamoyen mpe ezali, bapesaka biso, ça va nous permettre ya kokende même na baprovince, même partout esika bachantier ezali, tozwi bilili, mpo batoma baza ebele. Alors Thomas asalaka nini? Andimaka soki amoni yango na nsengo ya makasu. Soki bapesi biso autorisation ya kokota même na chantier ya mama ye wana, babijournaliste nyonso tout oyo aza na carte na ye, soki aye azoluka image, bakota ye azwa yango. Je crois que ekozala ekosilisa tembe ya batoma. Mais bandeko, mokonzi ya mboka, bilan na ye eza négatif te. Aza na oyo mpe asali, mais naapesa kaka calcul moko ya moke. Lokola tokomi na suka ya émission, tokolobela yango na mission ezolanda, mais naapesa kaka mwa, tolobaka nini, avant papier. Soki ozwi gratuité de l'enseignement, ozwi dépense ya gratuité de l'enseignement, okoyokela mokonzi ya mboka mawa, okoloba ke papa oyo aza na motema. Gratuité de l'enseignement oyo, ce que ça coûte, dis-moi, na bapays ya Afrique oyo, bapays mosusu baza koenvier biso, babi bokoki eloko wana. Bato baoloba oyo ezotâtonner, c'est par rapport à la charge. Bana baza ebele oyo bavandaki, lelo bakoma otanga. Soki ozwi ka gratuité de l'enseignement, ce que ça coûte, tozokɔta barecherche, tobakisa baélément na oyo toza nango na émission ekolanda, tokopesa bino bacalcul exact, bomona combien ça coûte, borespecte mokonzi ya mboka. Merci. Merci beaucoup, Patrick Mwamba. En tout cas, bandeko, balobi communication plus, hein, bokozwa yango mikolo oyo tout, baanalyse na Patrick Mwamba. Tokolobela mpenza masolo ya mboka, tokotâtonner te, tokozala vraiment wana. Soki oza na baquestion, c'est le moment, tinda baquestion na yo, tokorépondre yo. Soki oza na bapréoccupation, soki oza na baimage contraire na oyo tozoloba, en tout cas nous sommes là, tokozala wana mpo topartage, mpo balobi dossier ya mboka, moto nyonso azali na droit ya kopesa contribution na ye, ça dépend ndenge ozosalela. Alors toza wana, communication plus avec Patrick Mwamba, Correcteur News TV. Restez-nous toujours fidèles, le rendez-vous, c'est pour le prochain numéro de cette émission. Alors merci na bino baiboziki baka kolanda biso. Je vois mon cordon, balobi Moïse Mbouyi, et je vois aussi les mentors, babi @Mukuna, et merci aussi à la personne qui était derrière la caméra, Corneille Kassongo. Merci na Manubila, merci na Serpent. Serpent azobanga, Serpent alobi mais analyse oyo ezokende boye ndenge nini, hein? Merci aussi et les autres, hein? Bazodiembela toujours, mais bakokota mpe kala te. Merci na mon vieux Olivier Massamba na Newcastle, na Londres. Merci na Roger le combattant, balobi la bouche autorisée de Fatih Beton na France. Merci na Afrique du Sud, balobi Papa Mapassa, l'autorité morale Simplice Ntumba. Merci na Yannick Matungulu, ye babengaki le docteur de diamant. Voilà, ye aza boss ya badiamant, hein? Boss ya baboss nyonso nde ye Yannick Matungulu, le docteur de diamant. J'ai dit un coucou à ma jumelle propre, Miss Léa, moi ayebi osala misala nyonso tout. Merci na équipe mobimba ya Correcteur News TV mpe Tribune de Femmes de Média, basi oyo basalaka mosala na bango malamu, basi oyo batelemelaka ba antivaleur. Et je vous dis vraiment un coucou à vous et retrouvons-nous toujours dans Correcteur News TV. À très bientôt. Correcteur News TV, awa nde correction ya ba news tout. Donc awa nde on assure quoi. Suivez Correcteur News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables. Correcteur News avec ye moko Rachou. Rachou. La Caramel. Check.